Bonjour, bonjour. Nabalandi na nganyo, sababu ni na nganyo, so. Nandimi ta solo, isika bukutami, bosa malamu, na kombo na yesu. Elubu na biso mkomaleza, biteku teku. Biteku teku na nga yangoyo, na sokole yango deja. Nengi bozo muna, kalate na kokata. Zapenza basen ya kotonda. Ni bale oyo na tika ki kona olakisa bandeko ndenge ya kosala biteku teku neti oyo eza na ba mwa ba fleur na se foko longolango kosoko lambe yango biteku teku ebima bololo to elimine en plus osali boye babiloko ya pembe esalaka bien te. Foko elimine yango. Oyo pe. Tanto pe oposa la pe na njete. Po banjete mchwe ya lade ama kasi. Oyo pembe. Tujo foko elimine. Oyo. Sala kabiente que es la nadie te cute no cana no chica que pone la quizá venga o sala ok si coyo vite cuta nanga oyo calate nazuka tanacha nanzungu na olama una aubergine munguso nanga yangoyo ezana na mai. Kalate na oti yango ezo wa mwa moto avan na pase yango. Merci. Nanga biteku teku yango nakati. Nakati yango mikie mikete nakati mwa minene. Sikoyo. Na wazipanzungu. Na tia na moto. Balani nanga biteku teku yango na tia na moto. Ezati na mutume soke toki kaka na te mai te kaka mayo na sokola ina ngo poso ina te mai bota mai bele bele oke na finiki mungu supe ya ngoyo sezwi deja mai amota itika li kaka na kona na lungula ba mikuwa oke merci tozo ngi tanto wata ba ingrede msusu nanga iteku teku na biso ya ngoyo. Échanger couleur. Si quoi tu tiens oui lito sala sauce na biso. OK. Naza na aubergine na katikati yango ai nanga yango yo ai na prefere deja na tiango na kati na tiango na kota mafuta te kweza deja ya kotuta ai nanga na tie deja muscade nanga pe na prefere. Na tiango deja awa. Na ti deja muscade nangai. Ok. Siko toko zela. Mafute bela. Merci. Siko toko zela. Matungu ina bisa. Ngulu tena otia kibi maji otia mibale ndembi na wape yangoyo otia
Mungusu na haya ngoyo. Mungusu. Onde tomate. Chopped tomato. Adofu mbaliza mbalanda. Kutia. Aubergine en la on a quatre. Ok. Nous okay. Dans 5 minutes. Merci. Si la vie soit en haut, nous obtiendrons un peu de la carte en zoom. Tia mungusu nanga. Toka ensemble. Tala suki. Mwa sauce za. Naba kisaka mama ya muke. Tuzana safu tuotiango mwa mungwa utangu toko servi to servi na safu na biso. Ok, merci kala ndina mwa nite kuteku na biso ya mwa yebeli ya na supu mingi te lengi uzumona koyo tukotia na sani preferena na change lutu kuna kuzwila. Normalement, il fallait natia na sana li boulou, mais pour n'avoir pas la présentation, il faut natia ka na sana. Ok, merci. Pour natia na sana, ça fouez a déjà na mesa. Ok, tous on dans 2 minutes. Lundi nanga, bite koute kuna biso yangoyo, to servi na table, kalate to lamba fufu, ça fou na biso pe yangoyo, ebeli, tala yangoyo. Ok, vous abonnez à Meft Cuisine TV par recette za ebele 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 lobby to ana surprise mususu. Bon appétit et merci, bye.